Defi. Po tolongola defi, il faut totala eloko wana basalaki na defi wana ekokani? Soki ekokani, ce que defi eza kaka. Ka tozela kasi yo otuni nga question wana biso tozela moto abika moto wana abika te po tobaki yo so moto wana akufi basali cotisation matanga moto wana abika eh, azwa ndako aya kosala defi oyo topesaki apres tochange defi. Azwa nao ndako, azwa nao ndako. Kama asisika bengana ye. Masisika ye nani? Azakenda matanga ya jo. Nani bakunda kala bato balelaki kaka kote ya ye. Po ozala nanu concentre na liwa na yo nanu omeki kokufa no soki poto te ah ma charlie. Oh tala sikoyo bato yango bokoloba ke lobi na lobi kuna bokolimbisana lobi na lobi ko bosolola osepela mutu moko asali temoignage na ye nzambe abikisi ye na liwa yo ozosepela ke ifaki akufa te gabi ayebi motema mabe ya mutu wana eh, abebisela gabi relation ni moko na brazzaville Eh, po bagabi mpe mosusu baleka makambo abebiseli mpe na relation na ye moko bo aza kosunga ye na brazzaville abebiselaka ye relation na ye. Yo ozoyoka motema mabe parce que fleur ya baninga no envers oza na besoin efane neti oyo efana. Mbongo na nga solo eza nzambe yesu masiya na yamba ye comme seigneur et sauveur. Okoleka liboso ya public ebele te baolanda ba comprendre que mutu abongwama mais na CCC oza no kaka mutu ya mabe mutu ya mamungwa na yo olobi na bana nzambe ke na bongwana na tika misala oyo vraiment ofrappe yo ti. Po ozala nanu concentre na liwa na yo nanu omeki kokufa no soki poto te. Esepelisa yo nini soki Gabriel akufi? Esepelisa yo nini soki Gabriel akufi? Esepelisa ozwa nini? Ta motema mabe te. Yango mona ezoyebisa biso totambola na ekenge. Moto alobaki ke na ekufaki deja, Nzambe azongisi nga natikaki na demo, yo osepela. Etikali mokie otiela ata poison po o preceder liwa na ye. Moi biso bato tozwaka kanda ke lelo moto asanga mabe na obenge na chaîne na nga te. Mais Jeremie aza bongo te. Ye bato oyo nyonso balekaka na chaîne ya Jeremie ebele mpe balobela ye mabe. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ndenge nini bozobwaka kaka libanga epai na ye ke azoloba mabe? C'est que bomiyebi boza na problème oyo bobundana na ye. Bongo Jimmy, Jimmy akuti bato na théâtre. Jimmy aza pe aza pe na, na bato pe époque na ye. Mais a marqué époque na ye totika ye. Bazo ko incriminer cher collègue mpo na nini apekisaki ba cameraman moko ba filmer Jeremy. Mpo nini motema mabe ya bon bato wana baosala mosala bango baoluka mbongo na bango bake koluka mbongo na bango epa mpe ndenge kaka ndenge ofutaka nde mpe bana na bafutaka bango kuna. Ki hypocrisie wana ozo jouer po oboma mutu bayebi te ke mutu obomi. Kindoki mobimba yango wana, kindoki mobimba yango wana. Oyebi ke septième bagarre ayebaka koloba. Ta naloba nanu te naza nanu concentre nanu nga nazo belisa nabima hopital. Yo yokaka te, yo yokaka te. Po tolongola defi, po tolongola defi, il faut totala eloko wana basalaki na defi wana ekokani? Soki ekokani ce que defi eza kaka. Ka tozela kasi yo otuni nga question wana biso tozela moto abika moto wana abika te po tobaki yo so moto wana akufi basali cotisation matanga moto wana abika eh, azwa ndako aya kosala defi oyo topesaki apres tochange defi. Azwa nao ndako, azwa nao ndako. Kama asisika bengana ye. Masisika ye nani? Azakenda matanga ya jo. Nani bakunda kala bato balelaki kaka kote ya ye. Po ozala nanu concentre na liwa na yo nanu omeki kokufa no soki poto te ah ma charlie. Oh, tala sikoyo bato yango bokoloba ke lobi na lobi kuna bokolimbisana lobi na lobi ko bosolola osepela moto moko asali témoignage na ye nzambe abikisi ye na liwa yo ozosepela ke ifaki akufa. Te Gaby ayebi motema mabe ya mutu wana. Eh, abebisela Gaby relation ni moko na Brazzaville. Eh, po ba Gaby pe mutu baleka ba makambo abebiseli pe na relation na ye moko bo aza kosunga ye na Brazzaville abebiselaka ye relation na ye. Yo ozoyoka motema mabe parce que fleur ya baninga no envers oza na besoin efane neti oyo efana. Mbongo na nga solo eza nzambe yesu masiya na yamba ye comme seigneur et sauveur. Okoleka liboso ya public ebele te baolanda ba comprendre que mutu abongwama. Mais na CCC oza no kaka mutu ya mabe, mutu ya mamungwa. Na yo olobi na bana Nzambe ke na bonga na tika misala oyo. Nzambe a frapper yo ti. Po ozala nanu concentre na liwa na yo nanu omeki kokufa no soki poto te. Esepelisa yo nini soki Gabriel akufi? Esepelisa yo nini soki Gabriel akufi? Esepelisa ozwa nini? Ya motema mabe te. Yango mona ezoyebisa biso totambola na ekenge. Moto alobaki ke na ekufaki deja, Nzambe azongisi nga natikaki na demo, yo osepela. Etikali mokie otiela ata poison po o preceder liwa na ye. Moi biso bato tozwaka kanda ke lelo moto asanga mabe na obenge na chaîne na nga te. Mais Jérémie aza bongo te. Ye bato oyo nyonso balekaka na chaîne ya Jérémie ebele mpe balobela ye mabe. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ndenge nini bozobwaka kaka libanga epai na ye ke azoloba mabe? C'est que bomiyebi boza na problème oyo bobundana na ye. Bongo ya Jemmy, Jemmy akuti bato na théâtre te. Jemmy aza pe aza pe na, na bato pe ya époque na ye. Mais a marqué époque na ye, totika ye. Bazo ko incriminer cher collègue mpo na nini apekisaki ba cameraman moko ba filmer Jeremy. Mpo nini motema mabe ya bon bato wana baosala mosala bango baoluka mbongo na bango bake koluka mbongo na bango epa mpe ndenge kaka ndenge ofutaka nde mpe bana na bafutaka bango kuna. Ki hypocrisie wana ozo jouer po koboma moto bayebi te ke yo moto obomi. Kindoki mobimba yango wana, kindoki mobimba yango wana. Eh, Therese osala tournage. Oyo tomonaki publication ati kopublie awa as'adresse na collègue na ye moko oyo azo combattre azofuta ba, ba azofuta ba mama ba fille ba mbongo pour que baya basele ba faux témoignage. Sikoyo mutu ya bongo Eh po otia mutu naye na se eza pasi et puis batu ezalaka mua pasi moi biso batu Premièrement faut boyeba non Jeremie aza na motema moko oyo biso bato mingi bao jouer pa Jeremie mingi bafinga ye mingi baloba mabe na ye mingi basala mais atalaka yango te atalaka kaka eh, moto aza na famille moko faut nourrir moto aza na famille moko faut afuta ndako moto aza na famille moko faut bato balia nga na ozwa na partage yango yango omoni moto abongo po botia motu na ye na se ezalaka mwa pasi moi biso bato tozwaka kanda ke Lelo mutu asanga mabe na obenge na chaine na nga te mais Jeremie aza bongo te. Ye bato oyo nyonso balekaka na chaine ya Jeremie ebele pe balobela ye mabe. Je m'excuse matalaka na yango te. Donc sikoyo mutu ya bongo eh, po tia mutu na ye na se eza pasi. Et puis bato ebele ba comprendre ba bamonaka kaka lokola ki eh, mutu moko aza épanoui, Nzambe apamboli eza kaka kisi. Tokotia pe ba propre effort na ye, aye na style na ye moko. Biso toyebaki kaka gag eza kaka bato balobaka bato basalaka bo mais ye ayaki kosala yango lokola ba, ba série télévisée alongwaki yango na, na, na niveau ya bagag amemi yango na, na, na niveau moko boye donc moto nyonso azalaki wana akomaki na posa ya kotala kaka bagag wana aye na bastyle na ye koganga koloba kosalasala boye mwa bamafinga baréponse mabe ebanda epa Jérémie te Jérémie aye kobanda baréponse ne mabe mama Kalunga aleka Exaucé aleka na baréponse mabe bato ebele baleka leka baréponse ya mabe mais bato ebele bazotala kaka ke mpo na nini Jérémie azosala boye mpo na nini Jérémie azoloba boye mais eza na bato déjà baleka baréponse ya mabe bazali ezaki eza kaka ba comment dirais-je eza ba jeton te omoni celui qui se sent piqué connaît l'affaire ndenge nini bozobwaka kaka libanga epai na ye ke azoloba mabe c'est que bomiyebi boza na problème oyo bobundana na ye mpo neti nga bona na nga likambo na yo te Clark soki nga nalobi likambo na nga mo ata naseki ata oseki makasi ona likambo na Clark te fo nasala nini naleka na soki nga na répondre soki nayebi ke toza na problème nga na yo donc bozoyeba ke déjà ke Jérémie azo répondre parce que botumbola ye. Seke bino bosala makambo moko boye aza mwana moko boye akoka kobomba likambo epa bayaya te so likambo moko boye esalami nga na sona Jérémie mingi nalobaka mpo na télévision te na sona Jérémie mingi avant kutu aréagir bon avant kutu akomaka babiloko ya bongo aza na bayaya oyo abengaka botala likambo ekomi nga botala bonga mpesa ya longo ya stress omona stress eboma stress ekokotisa yo ndako stress ekoboya yo osala mosala na yo stress ekobelisa yo stress boye na boye na boye continue esi batino bato ebele bakwesa lokola bakwesa yo te Nzambe aza na ka na yo tiaka nzela no liboso tala liboso kotala nsima te to na monde ya théâtre to na monde ya baartiste to na monde ya mokili ya makambo ebele donc na makambo oyo ya mokili to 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 totia elika kaka te ke il faut nga na Clark tokoka na comportement moto mosusu andimaka épanouissement ya moninga moto mosusu andima yango te élévation ya moninga esalaka moninga mosusu motema mabe il faut toyeba ngo toza mokili soki kutu obotami na famille moko ngana oya na leki yaya azotiela leki na ye poison yaya oboma leki na ye na kisi yaya osala boye ebongo moto tokutani na mokili ya Nzambe. Donc nga mpo na nga na koyebisa kaka ye Jérémie azala ne kaka makasi, baloba na ye, batuka ye, basala etaki yebi kaka asimbi Nzambe, etaki yebi kaka aliaka mbongo na ye, moninga ye kosala mosala ye mpe afuti ye salaire ya bien, atala mosala na ye. Bamanda na ye kocombattre ye liboso ti oyo azobebisa mers, azoloba makambo mabe. Eza éducatif te. Oh, bato babanga éducatif te, bafinga banzoto ya bato na batelevizio, mais jamais afingaka te. Bato baye kobima, ba bake moto aloba bo aloba bo, baloba biloba aloba ba télévision, mais jamais azosekte ka ma chérie, pas chérie. Eloko nini ya mabe na kati wana ya lobi? Ozomona ke tomona ke motema mabe, bato balingi baninga bazala épanoui te, bato balingi baninga bazala kaka korompre place moko. Moninga ye na innovation na ye, tobeteli maboko. Bino boyaki, bokuta ye théâtre, biso toye, tokuti théâtre, tokotika yango, tokotika baninga baleki mpe bosala théâtre. Ozomona, tolinga élévation ya baninga mpo biso mpe tozala élevé. Voilà, donc nga conseil na opesa ye, ala courage. Abengi cameraman moko boye. Depuis aye, aza na bakoti na ye, bato bazotage kaka motu moko. Abengi cameraman moko boye, Jack, obengi cameraman wana, lokola okoki kotourner, kofilmer Theresia, koyaka so epa na nga te. Cameraman wana ayebisi Theresia na lobanga likambo mosusu soki eye. Mpo na nini cameraman oyo asaka mosala na bato nyonso tu? Ndenge nini cameraman oyo aya kofilmer nga? Moto intel aboyi cameraman wana filmer nga. Ntango makambo ekomi okwela motu wana, ba ah, po ayinaka Theresia yeyo, seke ye moto azomanigancer omona ccc, seke ye moto azosala likambo boye na ccc. Donc mwana ya mwana moke azoluka vie na ye. Tala, omoni bato ebele bapesa baninga chance te, bato. Bon, là, on pause, hein, Loba. Voilà, bonjour, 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 bonjour. Bienvenue chez nous. Vérité News à télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Carré Bachia. Garçon 1m70 par choc à Kingo Mwambe. C'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques poussières de secondes. Je serai là face à vous pour vous divertir, pour vous informer, pour vous égayer, pourquoi pas aussi vous apporter la bonne humeur dans vos maisons, je ne sais pas où, là où vous vous retrouvez, en famille, entre potes, au boulot, je ne sais pas là où vous êtes. Je vous dis bienvenue chez nous en Vérité News officielle de Carré Bachia, depuis Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Un grand merci à tous les abonnés de Vérité News officielle, un grand merci à tous. Bah, toi, commentaire, bah, like, bah, bah, j'aime, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à ma grande famille. On va soutenir de loin comme de près. Un grand merci à tout le monde, camarade, tout le de Carré Bachia, garçon 1m70. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir, ça nous fera énormément du bien. Parce que ici, chez Vérité officielle, c'est des Carré Bachia qui décide, qui dirige. Eh, c'est des Carré Bachia qui décide, c'est lui qui dirige. Donc, le lelo, maman, le lelo, ils ont engagé kaka nga Bachia. Olingi nga te, je m'en fous, je m'en tape. Tu n'es pas obligé aussi de m'aimer. Franchement, ouais, je pense qu'on avait la boîte qui n'a par choc, boy. Avait na kati kingo na bwaki bakasi, na bwaki loboko nanga na rêve na bana na tatu moko to babwaka na tatu moko, loboko epola nasali na nga kuna te. Je m'en fous, je m'en bats le cul. Eloko ya sika boye basa mokili oyo ezala te, nyonso déjà kala, nyonso déjà vie ya important. Focus, silence, voilà. Merci à tous les abakors du monde entier de consommer Jean 10 10 avec SB numéro 1 babato bacomédien nyonso, banda papa Masumu de Brende santa bani maboke lelo moto sila aza te, ça n'engage que moi. Oyo amoni osamoka asa mokili na ye nayebi, banda papa Masumu de Brende ntina moto abandi maboke lelo, moto aleki sila bisalo na kojouer selon de Carré Bacha 1m70 aza te. Wana bapropos na nga. Donc bosala, bosala, je m'en fous, je m'en bats. Voilà. Laissez-nous aussi souhaiter un heureux anniversaire à tout Babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous. Je pense directement à mon frère et ami Jérémy Chabani Macharo. Jérémy Chabani Macharo. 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 Babi lelo peut-être au Pessimbo Boy avec Jérémy Chabani Macharo. Joyeux anniversaire à toi, mon ami. Que du bonheur, longévité, prospérité soit ton histoire, que tu prospères à tous égards. Nabi ke bitumbezo, il y a du par-ci par-là, ba mama si, ba au telema, ba kolo poussière, ba au bundisa yo par-ci par-là, mais biso de qui aura nzambe. Et attends, c'est le temps de Jérémy. Eh, Jérémy Chabani Macharo. Donc c'est eza temps na yo. Ba propos na nga, ba souhait na nga, muto longola ngo te, ba propos na nga, ba souhait na nga. Tosali nde nini na likambo yango? Après atoki abomi miso wapi? Après abomi miso, après abomema biso neti wapi? Eloko eza te ya sika, eza te, nyonso déjà vie. Ya sika eza te, nyonso déjà vie. Eloko ya sika na sa moyo ezala nango te, nyonso la répétition, la mère de la science. Donc voilà, je à toi, mon ami et frère Jérémy Chabani. Voilà, pensez sur votre lelo. Joyeux anniversaire à vous. Profitez au maximum. Nos sincères condoléances le plus attristé na batutu bazotala biso ce net moment babutu être cher na bango au nom de Vérité News officielle et toutes ses personnalités. On vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà. Yana. Yana, Yana apesa so réponse na ba question oyo toluka. Yana ayopesa biso réponse na ba question oyo toluka. Ba question oyo toluka nga na opesa biso exclusivité oyo dekare na oloba ti. Yana tya na lokolo par rapport à manque à respect. Eh, par rapport à manque à respect. Nabi boye. Oyo eza shosho. Oyo eza biso. Biso to travailla awa. Biso to travailla awa, biso tolala awa, biso tosukola awa, tobrosaka awa, tosala makambo nyonso awa. Biso tobalaka awa, tobotaka. Biso shosho nde vie na biso, kamera nde monde na biso. Eloko ya sika na sa moyo oyo eza te, biso nde telefone. Biso telefone. Donc en passant, Jérémie poste na atiaki wana ya na biso exclusivité ya réponse oyo tokoluka. Biso nyonso toyebi bato bato oyo ya na olobela wana, si je crois, je pèse bien mes mots, je crois ekozala studio Android. Pourquoi abe studio Android? Parce que studio Android mingi nde etravailla na bacomédien. À l'époque, je crois aussi, si j'ai une bonne mémoire, sobe mour aza so ako contredire nga. Tosalaka film moko epai Nana Moduga, Catalogue Plus na Kasavubu, oyo na jouaka papa, papa fort, nani noko Herva jouaka papa, papa, papa tiré, tojoua na ba, na ba, na ba, na ba, na ba, na ba, na ba tendresse, bato bakango ebele ebele na film yango oyo tojoua wana na, na terrasse wana. Ba ba filma biso, si je me trompe pas, je crois que studio Android, studio Android wana banda koboya bato bafilme bango, batage bango, ekopesa saute na ngambo ya famille libota, si je me trompe pas. So na koso na lobi mabe, peut-être bolimbisa, mais je suis sûr na mabona oloba eza ya solo. Soki nalobi nakose no makambo, peut-être boba te ndekaka okose so makambo eza na faux compte, mais soki eza ya solo na bato batourna film, bakose rappeler, babanda olinga bafilme bango te. Tendance bidinga tata mwasi ozo rappeler, non, baya boya bafilme bango ke so bongo bamoni biso kuna, bakoloba kuna, bakoloba. Soki na comprendre bien, soki eza studio Android nde siko bele akoma kodirige, toke mpe tozonga mpe epai, tokende mpe tozonga mpe epai. Oui, naboyi na ngai te barelation to baintimité oyo moto moto azala na motu na ye. Peut-être responsable ya mokolo studio wana ana barelation moko ya bien, peut-être atisa na bel to mpe atisa na bacomédien mosusu baobundisa Jérémie, parce que totegeka be, parce que bango bino boya kondima présent na likambo abengi bino te. Babenga babaki cher collègue, ezala féminin, ezala soki masculin, ezala soki pluriel, singulier, etali biso te, mais babe bataka ye motu te. Lokwa bino mo boye kondima, boyaki kondima présent na likambo abengi bino te, en tant que la bouche autorisée ya JS, ya JS Production, en tant que camarade ya mokolo JS Production, j'ai le monopole de venir vous recadrer là où il y a bien, c'est pas clair. Soki bongo, c'est que soki soki balobi mpe batage motu te, soki tobi, soki tobi na contexte ya na bi ke bacameraman moko anga tourne JS, baboyeli kotourne ye, seki eza nini studio wana. Naboyi nanga mpe te, bokozala barelation na bino, bokozala baintimité na bino, parce que moto moto azala baintimité na motu na ye, c'est pas un problème. Peut-être nga nde naka na masa na nga Dorcas ya Bolokoko, c'est mon ami, en passant c'est mon ami, kuna boleka ku te, c'est mon ami. Ezwaka nde na basandrine TV na bato nanga mpenza, bajosman ya Malika Maniango yanga kuna mpenza, boleka te kuna, boleka te profi wana, boleka te, bamabe bamabe bamabe, boleka te. Voilà, ozo comprendre. Soki eza ke caméraman ofaki afilme Jérémie, parce que je crois pas eza mbala liboso ke Jérémie a tourné peut-être na studio Android, je ne sais pas. Soki eza peut-être bastudio, soki eza bango nde studio Android oyo baboyaki kofilmele Jérémie, parce que so bafilme bel akoloba, bel akoloba neti nini, bel akoloba neti nini, ebeta ya ana. Bacameraman wana baoluka mbongo na bango, bacameraman wana baoluka implice mpe mpo bakende bafamille bango, baliesa bango. Siko ntango bino bokomi kointercale bango, ntango bino bokomi bango ba ultimatum, est ce que na bastudio yango ya bino, ata bafutaka bino, bapesa bino plus transport plus bonus, est ce que epekisi bino kozwa contrat moto mosusu? Mpaka nayebi ke moto aza na mbongo alemba mbongo te, moto aza na mbongo apeka na posa ya mbongo su likolo. Mais soki aposa mbongo mpe, quand on t'appelle l'autre place mosusu, allez-y, va jouer, allez tout qui tourner. Faut bos'impose pas par rapport à mosala na bino. Soki tokoki ke na oke, peut-être ce jour sila babenga bino, peut-être boyi bofilme sila te. Bacameraman, soki eza studio Android te, mais je crois eza studio Android. Soki eza studio Android te, bacameraman wana mosusu wana oyo bakenda kotourne Jérémi, boboya boyaki kotourne Jérémi. Soki SB ebengisi bino, soki boya te mpona po bobanga peut-être eh belle so ayoki. Mais c'est ridicule, mais c'est ridicule. Bosala mosala yango ndenge bien na baéquipe technique ekoma ozwa parti pris. So na comprendre bien, na baéquipe technique ekoma ozwa bien parti pris. Mais c'est décevant, mais c'est décevant franchement, mais c'est décevant franchement. C'est na baéquipe, so baéquipe technique mpe ekoma ozwa baparti pris, c'est que théâtre yango moke wapi? C'est que théâtre yango moke wapi? C'est que théâtre yango ekoma oke wapi? C'est que théâtre yango ekoma oke wapi? Non, non, où allons-nous? Oyo bata tendresse, où allons-nous? Tozokende wapi na dossier yango, na dossier yango ya maboki, na dossier yango ya maboki? Tokee wapi na dossier yango maboki? Bokende yango wapi? Donc bacameraman bakomi na propriété privée na bino, bakoke place mosusu te. So na comprendre bien, bacameraman, baéquipe technique bakomi na propriété privée na bino. Donc lokola batravaille na JS, lokola batravaille na Bela, bakoke place mosusu te. Mais pourquoi bongo bocombattre Jérémi na bafaçon nyonso? Bozocombattre Jérémi na bafaçon nyonso. Si bokomisi na niveau bacameraman, c'est ridicule. Pas chemin nga alobi te, ya nanga alobi kaka bonga na comprendre de qui il s'agit. Il s'agit de j'ai sur 100% ya makambo na yango, on dirait ata 90% to ata 80, 85% que je crois ekoza studio Android oyo eboyeli Jérémi. Je crois, je crois, parce que studio Android atunaka na belle te, atuna mpe na bagrâce zolo, atuna mpe bato mo ebele ebele, on dirait bacomédie mpe mingi atuna na bango. Mais ce que c'est comme na tour ya Jérémi, pourquoi oboya kofilme? Pourquoi oboya kofilme? Pourquoi kobebisa réputation na ye? Pourquoi kobomele bato, kobomele réputation pa bato baosunga ye? Parce que à la base, Jérémi aza na vie mabe, aza na vie malamu. Elo ezorelire Jérémi na équipe technique, eza mosala. Baye bafilme, basali montage, batiki filme, babalobi, bakei ba bacamarade te, baotambola te, baolia te, baovanda te, baomela te. Ce que où est le problème? Où est le problème? So baovanda te, baomela te, baolia te, bo bayaka basalika tournage, esili. Eh, bon, ça, quand tournage, esili, esili, abupia, au revoir, au revoir, merci, merci, gardons contact, prenez votre argent. Et boma picture apesi mbote. Ere ayokanga photo Jovial, ayakanga bafoto papa papa sisi. Ah, dekaka ndenge bi, ah, normal. Jovial kaka omona te, naza nanga aya tosola papa papa. Boni mwana, mwana bien, boni les femmes ala bien, toso ok bien, je vais ok, on se voit, chumbu chumbu esi toke, tosuki wana. Masa nanga Simplice photo, idem. Masa nanga Mardoché photo na Banel 7 Pro, idem. Samson Kipelekese, idem. Oh, on est des amis, oui, mais on ne va pas se fréquenter. Ce qui nous, ils ont relié biso mosala sur le plan ya boulot, oui. So esili, esili, okei, nga mpe nakei. Neti mikolo actuellement, bato mosusu bato bango trop réservé pour éviter des problèmes. Moto takoma na coin na ye, asala mokili, asala zone na ye. Surtout bobebisa ye réputation, c'est ridicule. Entre parenthèses, il soit Jérémie, septième bagarre. Eh, septième bagarre, septième bagarre. Nga nayebeli o moko e tokoya na YouTube, tosala biso barando nde tosalaka nde totumbolana kaka mpo totumbolana na biso. Pour preuve, totumbolana na biso nde natumboli nanga bele, na natumboli nanga Ursile, na natumboli, natumboli bango tout. Ursile, Belvi, baya na nga nde natumboli bango. Nasepelisi nanga, napesa bango elengi, batala garçon na baso, bayebi ke dekare liboma. Oh non, c'est blague, ayebi te ke dekare liboma. Belvi ayebi te ke dekare liboma, ayebi ke dekare liboma, banakipe makambo ne te, ayebi ke dekare liboma. Sikoyo ton septième oleki na live soki na TikTok, olobaki obi nini, obi olobi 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 obi nini, je crois obi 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 yo kutu osika orate liwa na place oconcentre nanu vie oye na bapolémique na bien. Fally Ipupa alobe, on l'a souhaité le mal, mais Dieu l'a transformé en très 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 bien. Mais septième bagarre, ndenge okozwa monopole ya kolakisa biso ke ondiro bandeki kosepela na nouvelle oyo Gabriel aloba biso ke apesa témoignage ke Nzambe abikisa na liwa? Ondiro osepela na témoignage faki ya Gabriel, motu elala atika geta mpo na bino bacomédien, précisément septième nde obimi première cabine bongo oyo baki yo kutu, yo kutu, yo kutu oza biso na liwa. Soki poto te, moto awa soki poto asali témoignage abiki na liwa, ezaka Gabriel Bolembo. Soki oyo kotagele biso kuna eza ndeti nani? Bosala ba rando ya mitema mabe te, s'il vous plaît. Et surtout ba comédien, place bokoma ba aigri, ba comédien. Septième, ntango yo osalaka succès na mboka oyo, bato babetelaka mpe maboko ti. Ntango yo ozalaka septième baga, bato bake septième baga, septième baga azokita, azomata, bato babetelaka mpe maboko. Ozonga na comprendre na bino te. E bosilaka ba succès, ntango bozonga na ba succès, bokoma sans charisme bongo poani. Bokoma sans charisme pourquoi? Boyaka mbala moko bokoma ba agité, bokoma bilobaloba, bokoma bobeta masasi na kidiba. Mais entre parenthèses, soki septième olobi ke Gabriel, septième olobi ke Gabriel opesa Nzambe merci ndenge abiki so aliwa soki poto te. Yaya, eloko nyonso esalama na sa moi oyo so Nzambe apermettre te esalama te. Pour preuve, bato bakota ebele Schengen na Gabriel, bato bazwa Schengen te, bazwa so mpe visa te, moto aza visa kaka Gabriel sur liste wana. Omona monene ya Nzambe, tala Nzambe akodeplace yo, alongoli yo awa, nde nasala émission na ndako boye, nakobima mpe na ndako na ye nakuti ndako eza pe te. Olanda eloko esali mpe na nsima na ngai, mais Nzambe aépargne ngai, j'étais pas là. Mpo ekosalama mpe na katikati ya butu, nakota mpe na mutu wana, naopusa naopusa naoye naye mpe na parke, nakotika quelque part, mpe nakuti mutu eziki epeli moto. Nzambe abinda adeplasaka bato soki na ntango ekoki te. Il est le Dieu de temps et de circonstances. Il fait chaque chose à son temps. Soki Nzambe a permis que Gabriel se retrouve na poto, médecin a remarqué que après quelques jours on vivre pendant kufa. C'est que qui temps ne ekokaki te. Soki ntango yo koya kobetela biso kelelo na réseaux sociaux, septième, sala rando normal. Soki okokotela Bevi, kotela Bevi na baprincipe, na baargument. Bozangaka baargument to mpe ndenge soki okoya kosala kijalelo to mpe oya kokumisa Belvi, baexploit na ye, bafilme ne, bajeton nde nazobwaka ezozwa. Ok, c'est bon, on t'encourage, le champ est libre. Abeta nde ana shosho, beta nde batalo bayoka yo. Le reste, on s'en fout, on s'en jaille, on s'en mal les queen, on tali biso kutu te. Ya important biso toyoka makambo oyo baso, eza important toretenir biso, eza important totyango à la ba à la popo kata zoba po aka zoba me bata Fally Ipupa. Ntango yo ozoleka na télévision mpo bake soki osalaka na 2 mois pambongo akokufa, soki okufa ovanda kimia. Donc bino bosepela nde tala komba kombe nde bolelanaka na matanga nde ba hypocrisie nde bolelanaka wana na matanga. Soki okutani botie elongi wana, bobebisika lokwa bomoni dansa mavondo, dansa mavondo, dansa mavondo, dansa mavondo, dansa mavondo, dansa mavondo. Bosala yango ndeni? Bosala yango nde nini nde bokoma kosala makambo wana na shosho? Boma kolakisa na motema mabe aux yeux de tous, aux vies de tous, mais c'est la méchanceté tout court. Mais mpo bokoma na niveau wana, haine yango, jalousie yango ekomi bona niveau ba aigri ya makasi de pourquoi? Bona na niveau ba aigri makasi de pourquoi? Boboyeleli nini? Eloni bokufeli, bobomani nini, bobomaneli nini mobali yango? Mpo bebe oza victime, obebisela Gabriel bobo relation na Brazzaville. Septième, parce que yo obiso obebisela moninga relation na Brazzaville, mais ozo continuer toujours kosala kosala so video. Ata Gabriel alobaki no mpe bongo, so mpe émission alobaki mpe, alobaki mpe bongo, toboyi mpe te. Mais est ce que okobeke osuki okufa, olobaka mpo esali pardon, olobi kaka bo mpo esali mpasi to mpo olobi mpo nini? Nayebeli mpe Gabriel Bolembo, eloko wana ekoti nango te. Edendi Gabi tumbatumba, ekoti te, edendi nango dendo mpenza, ebekima nde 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 ya sika eza te na sa moyo oyo elobi eloko te, ekoti kutu ntango ebouge te, elobi te, epesi te, ezwi te, kempeski te, eloko te, ebouge te, normal. Tala mpenza ka nor nabi taka normal, sonaki kwa banormal nyonso wana. Septième, saki soki soki osaki jalelo pa belle, sepesa belle na kimia, bosepesa bango na kimia, bosepesa bango na ndenge, bosepesa bango na ndenge ya kimia, bosepelisa bango na ndenge ya kimia. Bosala makambo toko bino, boko bino nde bosala mpo makambo biso nde tosala yango, tosepelisa mpe na mokili, na mokili yango ya kala ti tosuka, tomaka baperdant, tomaka maboko pamba, tozongaka maboko nde toyaka ndenge mpe tobima. Tozonga na nini? Tozonga na nini? Souvenir toa na ngo ya belle, souvenir nini? Mpo totanga souvenir nini wana wana ya kozala bakuku na mata avion, na kozala bakuku na mata avion nga de carré, na kozala bakuku na kati ya Brazzaville, kaka kozala bakuku na kati yango Brazza na mwa basouvenir, mpo bazalaka bakuku bato mpe balingaka mpe biso. Tosali nini na likambo wana? Doso mpona bomemi biso après, ah, bosala nde tokela tokela koneti wapi? Normal. Po eloko ya somo eyaka mingi soki bokabwana ka, nakozala kaka bakoki eloko ya somo eya. Je vous informe déjà, ne soyez pas surpris. Tala, ekozwa 3 mois, ekozwa 4 mois, ekozwa une année, mais bozala kaka posé. Mais so toza kaka awa, obomona ngo ti toza awa, ti toza awa. Eh. Eh, nasa moi eloko ya sika eza te. Papa, beta maboko, Yesu azwa lokumu babe. Iye yawe yokumama, iye yawe yokumama, papa beta maboko. Bato mpe baninga chance te, baza na besoin kaka baninga. Azali kolala na ndako mwa moke, abwakika mwa musu mwa moke na se. Pesa moninga chance, aza na baambition, aza na mayele na ye, aoréaliser babiloko na ye. Lelo akomi boye, yo olingaki kaka aza motu moko boye. Teresa neti lelo boye, naobima na bana na ngai, na besoin kaka jiki azala na nsima na ngai te. Faut un jour pa bima, nkombo na ngai ebetama ti. Voilà. Akeye liboso ti nakocombattre kaka mwana ono abenga mwana nga te. Eh ben, Jion bon jouer bien. Il a c'est la voix na ye. Azoloba bien, aza na voix moko. Très bien. Duke, nalingi voix na ouais, ezozwa mpenza. Écris-moi sur WhatsApp mambo eza. Yana, nalingi Jike. Faut natika mwana ngai azala épanoui. Ndeni nga na oloba Jike ya mwana na ngai, Regina ya mwana na ngai, Gloria Roli ya mwana na ngai, mais na combattre sur Roli se na parent ma otiki bana bato wana baleka mpo mwana bukana, mwana oyo akei esika akomi. Ndeni nga na oloba Jike ya mwana na ngai, Regina ya mwana Boza bayeme, boza bacollègue de service. Si, si. Boza bacollègue. Omoni mutu soki lelo bakangi yo déjà, Therese osala tournage, abengi cameraman moko boye, Jack, obengi cameraman wana, lokola okoki kotourner, kofilmer Theresia, oyaka so epa na nga te. Cameraman wana ayebisi Theresia na ndobanga likambo mosusu soki eye mpo na nini. Cameraman oyo asaka mosala na bato nyonso tu. Ndenge nini cameraman oyo aya kofilmer nga? Moto intel aboyi cameraman wana filmer nga. Donc makambo ekomi okwela motu wana ba ah po ayinaka Therese ayeyo. Na bien, mpo ani bomo dirige bena bacameraman, bodirige bacomédien, bacomédien bokomisa bacomédien mosusu, bapapa misusu bazangi bango ba sans valeur na maboki, batonton mosusu bango ba sans valeur, tongo bango eloko te, lipapa linzanza nido, bazanga valeur na maboki. Sikoyo lelo bolembi kodirige bato, bodirige, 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 esimbi te. Bomoni kodirige bacomédien esimbi, soki boki tokende na tochange yango face, tokende na bato ya réalisateur ya sika eza te. Jérémi, baréalisateur baza ebele na mokili. Babenga eloko nanga jovial boma epicture, akanga photo kitoko, aniata image kitoko, sed pro afilmaka kitoko, bacameraman na somo somo bana mokili oyo. Jolivet Malongi, ya nanga Jolivet Malongi, na pia no somo Jolivet Malongi, c'est mon grand frère. Jolivet Malongi wa jouer na na SB, wa filma na SB, c'est mon grand frère. Eh, c'est mon grand frère Jolivet Malongi, pesa bino na somo. Boyi somo déjà, boyi somo. Kamara na Maldini, ba filma kasi ba filmer yo. Okufi mpe, bokufi mpe bandroid na likambo nini? Soki mpe eza bango, so ya bino mpe te, bolimbisa. Mais so eza bino, mais etalinga te se na lobi. So eza bino te, bolimbisa. Mais so eza bino, etalinga te se na lobi. Oh yaya, esika ya te. Sikoyo septième, septième nabo fona yelo na émission, il faut na yeba na expliquer. Ah, septième, vanda no esika moko, vanda mpenza esika moko, tika kolekaleka. Ah, septième, vanda no esika moko. Ah, septième, vanda nanu. Ah, vanda nanu, bikisa na moto na hôpital, bikisa na ndeko na hôpital abika. Ah, septième, silama na bakongo, bajournaliste mosusu ya okota awa bazalaka malanga. Limbisanga, naza na choix te, feka naloba, limbisanga. Ah, septième, ah, septième, ah, ah, normal kaka. Ah, septième, normal kaka, normal kaka. Okomisa esika likambo. Ah yaya, septième, normal, septième est normal, sept normal. Ah, septième, omichikaka oyeka mosusu olobake ozoka te liwa. Eh, mais so na comprendre bien Jérémi, omoni ya Gabi, omoni ya Thérèse aye, ye mpe fo ya bongo. Oyo eza terrain ya motu te, oyo eza maboke, maboke ekoma lokwa wenge. Maboki ekoma lokola wenge. Oye toye. Oyo atoko lilela ya gola. Oyo akoya Jeremy toye. Neti ko Jeremy koso boye kaka. Loba na namona video te. So ba tage nga kaka na video na moni video. Lano pongi na oya. Pona pesa bino na kuna crâne bino na somo na yanteke camarade na ya Jeremy. De 1. De 2 na ye lokwa youtubeur a défendre comédien. De 3 na ye lokwa leki ya Sila SB. Pona bopota na bino kuna bosamba ba ekebeleke kuna naza leki ya numero 1 na bino rêve na bino. Hey! Na, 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 na gorge. Ako soki biso soki biso bozalaka kaka boye. Likambo nini naza mwana bato? Likambo nini naza mwana bato? Bomotyela ba peau de banane par-ci par-là. Bolinga déstabilisation na nga, bolinga chute na nga, boganye nini na nsima nango? Hein, boyesa boganye neti nini na nsima nango so neti na kwei so na chute. So na kwei so na chute boganye neti nini? Oh, masharo. Oh, masharo, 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 masharo. Masharo, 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 masharo. Masharo, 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 masharo. Masharo, masharo. Ah, ah, ah. Kabala Glody Nganu je te salue. Ah, pas tous eza somo. Oyoka sauter. Ah. Pla bongo papa nakosi na nga te te lisolo bato bayebi baloba ngo ah, nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo lingo kosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré te naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire.